moto etumba yo mututi na makolo na komisio malales malales emansio suze azame na ngati epima epima onana bango libota epima epima parasinya ba mama bango ba kobala yo zanani uli be ibana okosi eh alo bini Bakobala ete bayoka na kade sha ba baby simo tema mobali na ye na lobby ngai te okay wapi na kei wapi na kei esika na vandi yo za nani moto ya zame na ngai chumba yo na place ozali kaba ba moto ba moto makamba famia ba kota yo kozo ingeria Nini? Boniko? Botikanganani? Moto etumbayo mututi na makolo. Botikangana lobi de. Moto etumbayo mututi na makolo. Dayo okosi. Fire! Ah, ndeti ya se toile di bota na bango. Yo ngo ko se seliba. Abota bango. Fire! Quatre des garçons. Tout le soba de mama babala. Abota mwana mwana tata na ye kaka. Asoba ngai na kobala. Ensemble à bien ici. Viens ici. Au lobby. Au lobby. Akobalate. Akobongate. Bayayanae. Babota bota. Kakaye. Ndavana ndoka libala. Kasipa kobala. Jamais. Abandi na ndako ya libala. Ah. Hein? Tu ne sais mon bala. Et abotite. Aboti me ko ba mon bala wana ko bala ete. Azo ba mbongo. To kota to bebi. Aboti mon bala wana ko bala ete. Na mon bala to lobi a ko bala te poza di pambo li jamais. Boboti si ye. Me a ko bala te. Po na bala. Il y en a un fils toi mon bali il y a bali pour assembler là l'église mon soza mon salanza il y a moi une chance que quoi ça célibat la fin et pas ça moi mon bali tout ne va y en est sous baba la non mon bali yi to longo la baba ma yele pas finance et toi to teka ngo eh bango bali to teka ngo wapi to teka bango na village musika quel village le nom de village Ah, onyo eba, ke na bandundu, kuna baba ba sakata, bancho. Oye, non, non, saka ba sambla. Baza ba sakata bancho. Ok, village na bango, eh. Ba sakata, me yesu aleki ba sakata nanguya. Okosi. Yesu aza mokozi. Okosi. Yesu aswa lati, nga na kitoko, nga na bala. So kibinu ba bala kita, aba. Limite, limitable. Même la finance, tout n'est. Voyage zéro. Ok, pototi. Total soir, ma ta viande. Limitable, on y en sort. Eh, so, bino, basakata, bousabancho. So, y'a bino, ah, bah, j'ai non, moi. Eh, bousabancho. Ok, maintenant, bousa bisakarabi. Ouch! Bousa bisakarabi, no bokene. Na BBC Alliance, y'en sort. Na BBC Alliance yonso. Oye lobi bako kiko balate. Na BBC yango. Na detrui yango. Na demoli. Na terasine. Na demoli. Na terasine. Na demoli. Na terasine. Yoka. Tope sa wangota ba richesse, ba voyage chime. Libala. Jamais. Toyoka na kasi. Na lobi boye. Alliance wana. Oye lobi bako balate. Libala neke na 2017. Ye. Men. Tukangi. Okay. Eh onyo sokala futa mobali nzambe, zunga mobali na ngabala. Yi! Pamba,
Ok, lelo. Lelo na détruit alliance na bino. Jamais. Na makila na Yesu. Jamais. Na alliance oyo ezana kati ya makila na Yesu. Na baby si alliance wana. Au nom de Jésus. Libère. Libère. Zela. Out. Zela. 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 Out. Zela. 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 Zogi sa nyoso. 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 Zogi sa nyoso. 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 Au nom de Jésus. Zogi sa nyoso. Na kombo na Yesu. Elle est libérée. Ne bande kone. Babala. Babonga. Au nom de Jésus. Yes, a femme d'affaires millionnaire.